Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous recevez. Na kati ya chaîne na bino Bayoka News Télévision, chaîne oyo azalaka vraiment wana pona ko informer bino. Chaîne azalaka vraiment à proximité na population po te tokoka kopesaka bino toujours ba information en ce qui concerne les actualités en général et en particulier lelo na kaka na bomesano ya kopesaka bino toujours ba information ya kotenir bino toujours au courant sur les actualités. Toza lelo na analyse, analyse na biso tokoyamba ndeko moko invité oyo aza invité na biso. Bokozwa ya koyeba ye aza na surprise parce que non to lancé te. Je pense qu'en collaboration avec celui que j'ai toujours appelé le héros dans l'ombre, ingénieur Chris Gibbs derrière les images, tout ça la kaka mayele de façon que topesaka bino toujours mayele mpona koinforme bino. Lelo déjà toza na ndeko oyo toyambi awa, aza invité spécial na biso ya mokolo ya lelo na kati ya chaîne na biso Bayoka News Télévision. Tokomeka kosola sur les actualités, on va parler de tout et de tout. Donc déjà restez branchés, kande toyebisaka bino toujours bosabonner, bolike, bopartager mpe botia bacommentaire na bino okati ya chaîne na biso oyo ezalaka pembeni, vraiment à proximité na population mpona ko informer bino à chaque instant. Donc déjà je profite rapidement ya kosaluer oyo bazalaka na biso, bapartenaire oyo bazalaka na biso, oyo bapartageaka mpe émission ya biso, oyo mpe bapesaka biso basuggestion na bango mpo te tokoka kobongisa esika ezalaki ya bafaille. Donc déjà je profite de te saluer rapidement, à tout seigneur tout honneur, maman Odette Mbouiti, la mémé de Gabriela, Odelia, Talia, Ryan et Loane Gaboua. Donc je te salue déjà, maman Odette Mbouiti, de là où tu nous suis. Je profite de vous saluer toute la famille Gaboua, hein? La famille Gaboua en général, salutations à vous. La famille Mbouiti, salutations à vous. Déjà lelo toza déjà bino moko bomonaka to la cadre moko boye respectif afin que tokoka komeka kosolola na invité na biso, tosala analyse mpe bokoka kotirer baconclusion na oyo na maye tokosolola na mokolo ya lelo. Donc rapidement aussi je profite de vous saluer déjà, Bouche Bouchiri, salutations à toi. Kadi Kadima, bientôt na Kin, salutations à toi. Je ne t'oublie pas, Irène Matoudidi, hein? Irène Matoudidi na Niclette Matoudidi, nabosani bino te que boza vraiment ebele na kolandaka biso mpe na kosabonner na chaîne na biso. Rapidement aussi je profite de te saluer, toi t'appelles Cédric Ouattara à Paris, salutations à toi. Je ne t'oublie pas, Christian Kone na Canada, Larsen designer Tekasala, hein? Lixen Larsen designer Tekasala na kati ya France wana na Hongrie, salutations à toi. Super tonton, tout le monde a déjà ma vidéo, donc je sens déjà que nous dans le bon. Rapidement je profite de te saluer aussi, toi t'appelles l'avocate par excellence. Elle, on l'appelle Davina Auto David Cœur. Salutations à toi. Place la monde directement. Maître Hervé Kapour, Kapour, le mignon du tribunal de grandes instances. Salutations à toi déjà. Ah, tous allez inviter la biso. Torozoya Solana et puis Torozoya Kundola na ba information pour te ya kopesa biso. Et anona ba mituna o ezolekela ta mosusu bino ba internautes o bolandaka biso de partout. Donc soyez branchés, restez scotchés sur notre chaîne Bayoka News Télévision afin que bokoka kozwa ba information en temps réel. Déjà, je peux dire déjà bonjour na invité na biso. Bonjour. Ouais, bonjour mingi na bato mingi bazwi bisika na mokano mpe ntango bango mpona kolanda biso. On m'appelle Brrr, l'homme à Sadek Ale, Tchakou d'Afrique, garçon bilobela monoko mfute lelo me baka nkoko pakinga bakante me ya malo bakanda balomba te me ya malo bale sele moto abeta pa bokilo de kofina leso babenga na komba kafinda ndondo mobala 16 mètres plus élancé que Big Show malbebele koleka mbola Noé kolo nzoto abangaka monoko ne, c'est moi Tchakou d'Afrique. Oui, celui Tchakou d'Afrique, je pense que déjà vous comprenez, déjà invité na biso ba oh ba yebi déjà ba yebi que ah Tchakou oyo bazongi lisusu en featuring. Donc lelo soki tozongi na Tchakou kande tosala ne baanalyse, lelo soki toyambi ye la première fois déjà, je peux déjà lui dire bienvenue na okati ya chaîne na biso Bayoka News Télévision oyo eyamba oyo eyambi ye mokolo ya yambo. Déjà merci, Tchakou d'Afrique, boni makambo? En tout cas makambo mpe ekoleka glace na ndenge makambo ekendele. Tobandaki bien mais tokomokende ya otengama. Ya otengama esundeli, Tchakou d'Afrique, ozala moto balisesi. Te, tokende ya otengama parce que yo oyebi eza elo mosusu bakomisaki yango, bayebaki solo nango ebimaki bien ndenge baza kolambela comme damas, mais siko ntango ekiti boye mafuta na misu kitoko, mais bato badame boye ekomi makambo mosusu. Donc c'est-à-dire etengami da place wana. Ekomi na goût mosusu. Ekomi na goût mosusu. Yango sikoyo na ndenge ya baeffort etake tous les Congolais aza patriote ya solo, surtout na bavrai patriote oyo babunda mpo na nation. Yango moto obunda mwa malembe malembe, nyonso eke bien. Ouais, nyonso ekende bien. Tchakou d'Afrique, déjà on a dit que non, ozalaka vraiment internet, ozalaka vraiment na internet, ozalaka mpe temps olandaka baactualité. Lelo déjà tokobanda, déjà tokofongola actualité ya mokolo ya lelo déjà na makambo oyo etali Lelo tomona ba influenceuse. Tchakou d'Afrique, yo ozalaka mpe sur internet. Expliquez biso nanu. Qu'est-ce que ntango babengi qu'est-ce que veut, que veut dire un influenceur to mpe influenceux? Bon, soki nakoloba ngo na allemand de parabole, moto aza influent to alinga azala moto aza influent to alinga influence bato na genre mibale wana, mais ezaka eloko moko. Aza influent na ndenge ya malamu, eza bato oyo baza un peu reconnu na identité ya malamu, na makambo ya kitoko. Mais mutu oyo alingi ainfluence nde akoya na bagenre ebele. Akozala mpe mobola, mais sikoyo ayebi ke kote kuna balingaka mingi bato balata soin, bato bazala makambo mbongo, basomba masanga, akomi kokende kodefa, akomi kokende kosala n'importe qui parce que alingi influence bato. Sikoyo genre nini yo ozaleli ya influence na yo? Ozo influence to ozo influent? Ozo comprendre place ozaleli yango wana. Mais sikoyo tolobela genre nini ya bato oyo baza bainfluent to bazo influence? Bon, nakoloba bongo, Tchakou d'Afrique, tokoloba lelo to remarqué mpona yo, est-ce que utilisation ya TikTok to mpe réseaux sociaux mpona yo na ndenge ozomonela avis ekozala nini? Ezozala utiliser normalement to ezobebisa bamœurs mosusu? Bon, mpo na ngai nakoloba moto asalaki no eloko wana, asalaki yo na idée ya malamu na ngai mpe mpo na nga quelque part edaka ngai, edépendre na utilisation ya motu ndenge azosalela. Oza comprendre, moto mosusu mpo na ye TikTok wana ekutisa ye na bato mosusu bakabwana kala na vie, akenda place akenda, bayebana te, bamonana ape su te, mais na kotala boye na ligne amoni mpe motu wana, bazongisi su bacontact mpo ezalaka kala. Bafamille ebele, bato bakabwani na makambo ebele na baeste, moto akima famille, ekenda boye, bandeko bakenda boye, ntina makambo ya TikTok, telefone, omoni ke te. Oui, Tchakou d'Afrique, donc eloko totuna, est-ce que mpona kozala na bavue to mpe babone to mpe kozala influenceur moko boye atalamaka, soit aza na buzz, il faut ka nécessairement recourir pa ya nganga? Eza vraiment important korecourir pa nganga to mpe pa magicien? Moni, guérison kati ya motu edépenda na motu ndenge alinga azwela yango. Ozomona moto mosusu mpo na ye ayebike mpe eza libandi te, c'est-à-dire na moment oyo na ovivre eza ya galère, c'est que Nzambe aosalaka grâce, peut-être osimba. Alobi nde nalobaka, ata chez bino balambi te, na wenze bauti koteka te. Bosolo. Ouais, bosolo, chez bino balambi te, nde bobuki banzongo te. Damasi mpe komona alobi ti bo bolamba niso, obuka lelo mpo olambi te. Motu mosusu mpo azwa solution ya pota ya lokolo na ye, faut akende délivrance pa pasteur. Motu mosusu faut akende na bokoko. Motu mosusu mpe ameki babiloko to wana mpe asimbi te, atikali kaka bongo jusqu'à là, komo ozalaka Nzambe asala mawa na ye. Ezodépendre na motu ndenge alinga vivre. Na bato baa na bambongo réellement ya bonzambe, biso tu tozelaka liwa, nous sommes tous des pèlerins, mais oyo apréféré choix ya mabe, yango nauti opesa exemple na bi bato ebele bazali awa ndeti Satana ndenge ayaki, aza na bandimi na ye oyo asanzela bango déjà stratégie ndenge bakoganela ye baarme bazali. So ye akoyela yo na ndenge te ya luzitu boye te, akoyela oka na ndenge ya influence, batiombo ya bien atire yo, ye faut abenda yo, batiombo ya bien, omona biema kitoko, po Satana babi azala vilain ta aboga fo so siko aza nzela. Imagine Kardashian to Katy Perry, lushima, ozomona suka na nzele. Donc c'est-à-dire oya na bastratégie ebele parce que aza na besoin ya kogagner. Eza lokola moto alingi asenga motu, aza na beaucoup de stratégie nini akobimisa maloba mpo moto wana ayoka mwa malamu, mpo aflatter ye, apesa ye. Mais que motu to ayeba place nini ya telemeli. Tokomi na vitesse moko ekomi oleka na train na kotambola na conduite oyo tokomi nango na vie réelle ya mokili ya Nzambe. Ok, na mokili ya Nzambe, tozokoba kaka na Tchakou d'Afrique. Rapidement, je passe à te saluer. Toi, t'appelles déjà lui, je l'appelle mon coiffeur personnel. Wasala vraiment que notre bima vraiment na ba image ya boye, mon coiffeur personnel, lui, on l'appelle Enoch Okito. Enoch Okito, salutations à toi, je te salue rapidement. Tchakou d'Afrique, lelo to remarqué, est-ce que to banana retour non? Est-ce que ecclésia to pe ndako ya Nzambe, ce moto ake po asala repentance na ye, est-ce que nécessairement il faut kaka pasteur wana abimisa yango na média to mpe abimisa koya koyamba Nzambe ya motu oyo azalaki na masumu mpa na ye? Eza kaka nécessairement faut osalela yango publicité? Awa bato wana mingi tobandi nanu, omoni etonga ya Nzambe, ndako ya Nzambe eza lieu sacré, ozomona. Na sikoyo le mal ekoma nini? Bato baoteka su message ya Nzambe te, me baoteka kibolili na bango na kati etonga ya Nzambe. Oh, kibolili na bango na kati etonga ya Nzambe. Na kati etonga ya Nzambe, c'est-à-dire moto aoteka œuvre na ye ya mabe na kati ya église. Nzambe aza marke, Nzambe aza marke. Badi marke ya Nzambe wana, so okomi likolo ya mira, moto so amonaka koma Nzambe, parce que mokili eza ya ye, moto akota. Me oyo esalama na kati, moto ayebi te. Mais soki bapasteur wana déjà bakoma na stratégie ya domination ya makasi ya lolenge wana, mosusu ya malamu baza bakoma na stratégie ya domination ya makasi, c'est-à-dire okofanda na kati etonga boye, mais pasteur déjà bimisi image moko boye kati na ye. Donc c'est-à-dire yo craquer lokola Fally, ocraquer lokola Héritier, ata abeti misiki mabe, yo kolinge kaka. Imagine otala video ya pasteur na TV, bayala bana mona bacombo, église ezanga bato te. Comment expliquer? Ezanga bato te. Lisanga déjà ya mabe, bato basangana, bakoma ensemble na miso ya bomoto boye, tomona te. Yo omonaka église, mais na bato tu bana kati bama ya moral, ozomona nde totambola. Mais sikoyo na bonzambe, fosengaka Nzambe place yo ozotiaka lokolo epesamelaka yo na ndenge ya malamu, parce que soki otie lokolo, Nzambe ayebi te place otia kuna. Nde omona bato bakutana baka ebele na kati ya église. Eza place biso te tozala kokende mingi kala. Okendaka su te? Kiti na nga bavandela. Bavandela su nde. Mais makambo malamu ya kuna te. Imagine nga na église, peut-être nalamuka na 2000 francs, nazwi na 1000 francs moto ntina koma na église. 1000 francs esika na calcule ka mabonza, mais nakomi na kati ya église, mais bayebisi nga bata 100 $ batelema, bata 1000 $ batelema, ti bakitaka na yo moto ya 1000 francs. Dossier babaki, soki opesi na droite, gauche moyeba eza te. Tozwa mateya na baéglise, mais lelo église eyelakisa su makambo wana te. Église bapesi, basali miracle ya moke, balakisi na TV, bateki oyo ya bango. Art ozomona nde bakoma kokendele, basali ya moke, bateki na TV. Mwana Nzambe akosala bongo te. Mais na moment moko mpe kaka tovivre, baéglise ebele eza ezosa bamiracle ya bonzambe ya solo, mais moye moto ayeba yango eza te. Chaco d'Afrique, rapidement, okoyebisa biso, okotenga biso mwa trois pasteurs omonaka kaka basala mosala bien. Na kilelo boye, mwa bapasteur oyo baza na baéglise aseya. Oyo omoni ke non, trois pasteurs moko boye bamonaka keno basala mosala bango bien, parmi baoyo baza peut-être bayebani. Bao baza reconnu e, bao baza reconnu vraiment actuellement nanu te. Baoyo. Moko kaka. Nani? Espérance Mbakadi. Ya Mangembo. Ya Mangembo. Pourquoi nalobi bongo? Toza bato, tovivre na mokili mpe toza kaka nanu. Bera mosusu ezalaka batama batama na pasteur, amoni faka ebimi boye, bafilme yango na tiombo, bafilme, mais babombi yango, mais lelo ekomi dévoilé. Mpe mabe ezala susu ya batama te, mais ye banda banda kotambola na bato ya mabe, bato tu basalaka mabe, bamoïse Mbiye, bamai Kalambai, bafukama liboso na ye mpo alakisa ya malamu, identité ya référence ya malamu. Soki mpe azalaka mabe lokola bango, balinga bapusana te. Bayebaki basalaki bera etake basali ya Nzambe, mais soki bayebi ke nde mpe totambolaka boye, eza mpe na moko atambolaka vrai ke biso. Natangi moko bongo mpona polémique te, mpona conduite na bino. Mpe pasteur Mbakadi, Espérance ya Mangembo, donc que je salue à toi pasteur, le pasteur Mbakadi ya Mangembo, salutation à toi. Batia biso su mibale, totangela oyo comme ça oyebisa biso. Ok. Frère, je peux dire pasteur Mike Kalambay? Te, ye te. Ye te? Ye te. Le pasteur Moïse Mbiye? Ye te. Totanga su nani? Pasteur Mutombo Kalo? Te, Mutombo Kalombo, tomona bangumi ezobima na nzoto, banzombo, bangolo mobimba ya moseka na kati ya nzoto ya mama. Mais eza miracle. Est ce que miracle ekobimisa nzombo, nzoto ya moto ekomi liziba? Ozomona badossier place ezokendele. Siko nzombo wana akotelaki wapi? Donc c'est-à-dire boye na babiloko na bino moko, bamascarade biloko ya quartier. Mais eza envoûtement, peut-être que ezalaki peut-être par rapport envoûtement oyo batiaki. Yango folakisa yango na TV. Yango totuni mpa na yo d'Afrique soki baoteka bamarke, baoteka bamarke ya identité, baréférence ya makambo asalaka. Mwana Nzambe alakisaka te, ye te lan. Pasteur frère Patrice. Frère Patrice Kala ayebisaka biso liloba ya Nzambe eyaki ofele lelo ekoma ya mbongo ye patengama ye patengama na ye mais vie bato ye mo akendaka mwa bien. Pasteur Walesa. Eh, Walesa mpe oyamba banganga trop. Walesa mpe oyamba banganga trop. Mais akendaka mpe bien. Pasteur Walesa mpe akendaka bien. Akendaka mpe bien. Mais toyebi te banganga wana bayaka kaka pa na ye ezala pourquoi bamise tu bakendaka kaka pa na ye mais pourquoi mais tant que tomoni akema bato baloba mwa malamu mpona Walesa akende bien. Ok, akende na ye bien. Tokoba kaka na Chaku d'Afrique oyo azalaki oyo aza invité na biso na mokolo ya lelo. Tobetani vraiment bamasolo sur baactualité. Bino moko bomona keno baquestion eza ya biso, baréponse eza invité na biso oyo toyambi, oyo azali Chaku d'Afrique, analyste oyo mpenza toyambaka ye, oyo bino bainternaute déjà boyebi Chaku d'Afrique na baoyo bayebi ete omoni vraiment lelo ke toyambi Chaku d'Afrique oyo alobaka vraiment. Donc Chaku d'Afrique, lelo toremarquer attiraillement oyo ezoleka entre pasteur Walesa na ndeko na biso ya tiktokeuse Maria Tumba. Et lelo toremarquer elongo pasteur Walesa ekomi du coup papa Sango oyo azali grand frère de boulot, grand frère na biso ya mosala, na Maria Tumba, ça ne va pas. Mpo na yo okoloba nini? Mpo na nga nakoloba ku mpo na Maria Tumba te, mais nakoloba nde mpo na papa Sango. Yango bakombo mosusu oyo tokopesa, toyebaka bakombo nini tokomipesa. Déjà soki moto apesi kombo pasteur, même aza pasteur te, fa koma na baerreur ebele ya kokima baerreur. Ozomona na kombo wana bapesi pasteur. Mais pasteur Denis Lessie abayi que non, bapasteur ebele bavivre na bahypocrisie. Ye aza le seul pasteur alakisaka vraiment que non, avivaka nde normalement, alakisaka mpena oyo ye asalaka. Yango siko papa Sango, yo pesa kombo Sango, tomonaki mpe bandeli ya makambo no bandaka bien mpo na mboka oyo, mais lelo koma osona na batiktokese. Lelo makambo oyo oyelaka koloboloba yango su te. Papa Sango oyo ede su te, bouche no komomisa bêtise forme na TV. Mais il y a la presse, c'est normal peut-être. Non, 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 presse aza mpona koaider. Peut-être qu'amoni que non, mambo batiktokese influencé bato, peut-être moi société moko boye na ndenge mabe yango peut-être. Bakomi ndenge na ye, ye aza mosali na Nzambe mpe aza grand homme na ndenge ya pays oyo. Na nkombo basali na Nzambe anapesana papa Sango, mais na ndenge ya bamboka oyo, ndenge kaka Kongo efulaka place autaki mpe abimi kaka bongo, Kongo ebimisi ye, aye na makambo malamu. A toyoki bamessage yango Kongo soki bazwi kaka motu matama ekota lelo ekomovimba mwa mafuta ebimi na elongi, moto abosana role asalaka oyo ayelaka. Papa Sango abosana role na ye, fa kende na TikTok kuna bandi osala makambo na mai ya Tumba. Bato ebele bakonsideraka makambo asalaka, amema ti amema bakamera ntina bafaire fois bato mosusu bakende découvrir Congo place mosusu nde bato bavivaka. Eza baidée ya malamu oyo ayaka nango, mais lelo ekoma ndeni papa Sango wana osona na bato na bainternet? Comment expliquer? Papa Sango, d'une part, pour l'information na Chaku d'Afrique, papa Sango a déploré la manière dont benanaki entre Maria Tumba na badire na ye auprès ya pasteur Walesa. Alobi que non, bainfluenceuse lelo baolakisa bato bavie oyo baza nango te. Fo baza système oyo boye ke non, lakisa biso esika outi, lakisa biso baboti na, lakisa biso ndako ya famille na bino. Peut-être que c'est par rapport à tout ça que Déjà papa Sango déjà na Mara ya Tumba ekenda mo bendabenda. Ebandi lelo te. We baza na relation moko boye ndenge ya mwa kobatama. Sikoyo balingi babimisa yango na ndenge ya internet, ozomona nde bakendele makambo eza ya kobatama wana. Sikoyo oyo esalama oyo eza nango kabere ya parole ya moke mike, mais bango mo bayebi profondeur ya makambo nyonso. Mais mpona bagrandeur ya bacapacité bavie wana, mpo na ngai na eza dini te. Ndeti mpe nani Maria na akende ntina pasteur Walesa, eza dini te. Bavie wana bakoma na baage moko boye mpe na makambo baosala wana, mokili ecalculer bango daa bien fort. Komikitisa lisusu wana mpe biso mpe totengama mpona kolobela yo wana logique, po biso tu toyokaka, tozwaka mpe tama ovandi boye gaspille ta na yo, otie mpe nini ya papa Sango wana, bandolanda mpe message. Sa biso mpe tomoni mpe erreur mpa na ye, toza na droit ya koloba comme motu oyo mpe biso tolandaka, mais na préféré te esalama lisusu nde esalami wana. Etake motu oyo azopesa message ya malamu mpona bato vi age na yo mpe. Parce que l'on okoyebisa Maria Tumba continue kaka komanquer respect. Te, Maria Tumba déjà azalaka impoli, faut continuer kozala bongo. Ah bon, Maria nda tengama bongo. Azalaka ndenge impoli. Oh, nabi boye, nabi boye, Maria da nzete etengama, nzete ekole etengama, so omeki kaka kozongisa tutu ebukani. Ndeti mara baide na nini? Ye baide na nini? Ye da akenda, fo akendaka kaka. Mais akoyeba sikoyo suite ya nzela place akendela eza wa wapi nde ya kodécouvrir. Yaya, oyebi bato ebele baogane na mabe. Kogane na mabe, ogane mpe kaka mabe. Kosuka mabe eza kaka mabe. Lelo tozalaki na bato toza kopesa baexemple kala na bajournaliste na bamusicien mikolo oyo bazalaki comme baexemple. Mais soki olandeli vraiment selon batete na bango, ndenge etengami, parce que baye kozwa mentalité ya bojeunesse. Ok, bango mikolo, biso fo tokopie. Bazwi sikoyo ya biso bajeune, bakomona basuki lelo. Chaque d'Afrique, là, olobi bongo, na se rappeler rapidement babi bati ya des tiktokers oyo basalaki bainterview, babayaki non, kaka bamikolo oyo, bapapa oyo baoswana na bafille lelo, batiktokeuse particulièrement, eza bango bato bapesaka bango bacorp to mpe bapesaka bango bambongo. Mpo na yo, moto ozalaka vraiment na kati ya internet, okoloba? Kasi yango nayebi so makambo mama ya tumana papa sango bayebani ti bayebani. Ya na makambo nyonso. Oui, boye est-ce que okoma comprendre que papa sango mpe akomi swagger, akomi olata loka bajeune banini, fo abeta basket mo batie elo mo po bana na ya TikTok batala ye. Mais ok, papa pa kolata ne ka chemise basket, totala tine chemise tisi mwa chaussure ne ya propre, ekende yango bien take papa. Mais ntango bokomolanda kilelo yango, omoni bavaleur na bino ekomoperdre. Kilelo bosela na bosela yango bien te. Moi to respecte bino so eza te, eke bien te. Bino nde bokomokomisa ba mike bempoli ya bapapa sango. Boza bato ya kopesa message ya malamu, bobandaka bien. Nini yango esalaka soki moto aye na baide ya malamu na Congo, soki azwi fo baide kima, soki nkombo ekomokende fo baide kima, ezalaka pourquoi? Bolulaka mbongo to bolingaka bopesa message? Boyelaka biso message ya malonga, bokontinaka nango bongo, ekokendaka bien. Toza na bato ebele baya baexemple ya bajournaliste. So tobi bango, toke bavie na biso baproblème okende eza dossier mpo kangi na erreur ndeti bagenre oyo bavie na biso baye osala mikolo. Mais landa baproblème okende, oyebi succès azala nango mpe aza nango ti lelo. Bafasi be wana mpo oleka na face be, c'est dossier. Mais gérera toujours respect na ye, dignité ne aprotégeaka yango kaka. Mais bapesa yango baya na bango bakala te mbala moko na bana mike ya basi kofinga na bainternet. Toloba nini, frère? Toloba nini? C'est que les fufu de même bad. Oui, c'est que le foufou de Bemba dit donc, to rafraîchir un tout petit peu na ko saluer bato nyonso non ba s'abonner te. Tosenga bino toujours place cloche wana ezala ya rouge, bosabonner na chaîne na biso. Je t'oublie pas, Yashuna na Germanie, na Allemagne, salutations à toi, merci na confiance opesaka toujours biso. Je profite de te saluer aussi rapidement, toi, on t'appelle famille Matoudidi, Nickel Matoudidi, na Irène Matoudidi. Salutations à bino rapidement, Bouche Bouchiri. Boza vraiment ebele na kolandaka biso. Jokol Koufle na Turquie wana la meilleure salutation à toi, na mona directement Joël Dickenbers, moninga des Avatar Oziba. Salutations à bino Etienne Tour et je ne t'oublie pas. Tchakou d'Afrique. Lelo tozo remarqué, toza na actualité, tozo remarqué lelo concert ezo se lancer na niveau ya poto. L'artiste Héritier Watanabe autaki kopresse, toremarkaki présence ya le roi de la forêt Werrason, tomonaki mpe présence ya mwa quelques artistes, dont notamment Innoss'B oyo azalaki wana. Mpo na yo, koloba ni quel est ton avis par rapport ya concert ya Héritier Watanabe? Ngai nalobaka ke bato batiaki tembe, bomoni ndenge tembe efukami na hiver, en plus tox ni na Canada, mikolo ekokana te. Wata martyr eliaki ye nini, eliaki ye. Mais tala sikoyo kuna, omoni ke bato bakoencourage bolamu te. Concert bato atondaki, bayi basali mpiaka. Pole mbokani, pole mbokani, pole mbokani abaki soki bolo po tala pole mbokani abi tia kuna yebisa soki wata atondisi te, bakataka tous les misato presa ba bakata loboko menga, bakata tous les misato. Pole mbokani na se mona eza mpe baga donc protéger fa su misapi bamona yango su te. Suka na ndule, suka na ndule bien organisé, c'est-à-dire mama na spectacle. Donc oyo bato bazelaki vraiment, batombe lokolaka bakabasele bakwei na mai. Bakabasele bakwei na mai, omoni bakabasele bakwei na mai parce que wata. Bato bazwaki héritier na kombo ya héritier kaka ya maison mère ya kala wana. Na expliquer na bato moke ke mwana moko boye aza kaka motu fo alobaka bempoli na monoko, do abangaka te, nasali ye teti kaka. Wana héritier watala. Wana héritier nde bato basala baanalyse na ye. Mais sikoyo héritier azokola, papa héritier mpe azalaka botala héritier, comportement ya Wata oyo ya maison mère na ndenge akoma boye, omonaka héritier akoma papa na pensée. Soki comment raisonner autrement? Donc akoma vraiment nde Wera. Soki héritier azalaka héritier ya kala wana, moto na tembe vraiment ya kalakala, mais alinga abeta ndula na ye moko. Mais viki akoma na bolingo ya bopapa, nti omoni abimisi babina file, baye banani, baye bamomboshi oyo leader, bayeye ebele. Mais ndule sale, ndule sale, ndule Wata, félicitation ebele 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 ebele, bacourage lisusu. Sadi nde toza na 6 000, lobi tokóma so na 12 000, 20 000, 40 000, ti tobeta so Martyr retour, donc plein ya danger. Plein ya danger. Donc c'est là n'engage que Tchakou d'Afrique. Tchakou d'Afrique, sikoyo toremarkaki l'artiste Ferre Gola abetaki, abengisaki Werrason te, abengisaki Koffi Olomide. Mais la deuxième concert elandaki, abengisaki Werrason, malgré Werrason arépondaki favorable te. Mais subitement Werrason a répondre favorable pa héritier. Qu'est-ce qui se passe? Parce que bango mibale babano babimi pa ya Werrason, bana ya Wenge. Totala place nini moto aréfléchir wana otoyebi biso héritier na mama akomi na pensa mikolo. Ferre aza na pensa mikolo? Te te, kabasele okoyela mai yana komi na pense wana te. Imagine ke mutu oyo ayebi wana père na nga, me akomi obwakele bajeton mpe mokili fo emona asali na bavideo. Ti lelo Ferre atambolaka na guerre, awera na motema oyo Wera ayeba te. Oh, Wera azalaka na guerre na Ferre? Ferre nde azalaka na guerre na Wera? Kalkulaka guerre na Wera. Par rapport à nini? Po ye abima pa Wera? Merci, abima kuna. Mais pourquoi ti lelo toyeba te pourquoi Ferre alingaka Wera te? Mais pourtant toyebi banda Wenge 4 x 4, bon chic bon genre, tout terrain. Ferre po ayemba, fo Wera loba, fo Wera apesa espace mpo papa chéri aza wana. So dati e atali yo boye, oyemba te, mais Wera obengaka aki nani amata beta ata trois chanson bongo suka o. Mais lelo koma anniversaire na ye, comment expliquer soki oyo eza na événement oyo eza mondial, mokili ecalcule père no azali? Nabengisi Koffi Olomide, Koffi Olomide mpe. Eza mpe mabe te. Légende. Yango wana kasi nse na préféré choix liboso nde ezala Koffi. Peut-être par rapport à na deuxième show mpona su papa no suna imagination na ye, mais ya papa te te. Ferre déjà ningana ne Wera te wana, tout le monde ayebi yango wana, tout le monde ayebi yango te. Na mino eza bolingo te. Mais tomonaki kwasa Wera so azalaki na festival, abetaki quand même. Ayaka. Oui. Na considération oyo amemaka, mais ntango olongoli considération, basala ndene eza événement mondial oyo mokili ezozela mpe babeta milolo ya malamu. Ntango yo omoni obengi Koffi, c'est que calcule etake grand oyo yo omoni ke ye nde fo azala. Mais na baévénement mosusu esenga moni okosala mpe fête moko boye, obengisi père na bino te, mobengisi vie moko boye ya quartier, obengisi misere moko ya quartier, boke fête wana mpe ke kafu ya mabe. Mais soki osala fête oyo eza lokola ya libala, baprésentation misusu esengaka vraiment ke papa oyo aza biologique to mama biologique azala sur place. Soki baza te sur place, bakozwa oyo aza lien moko na papa to na mama nde azoprésente famille, ekendaka bongo. Mais c'est ça mpona yo, d'après Tchakou d'Afrique? Te, wana eza esprit Wenge. Esprit Wenge, totambola nango kaka ndenge moko. Celui qui n'est pas avec nous contre nous, mais l'amour sans tricage. Wera nanu liboso, fo Wera liboso mpo Fally so asala événement, nayebi te so acalcule Wera liboso, c'est jamais possible. Mais ce moment-là, Fally Ipupa avant concert na stade de Martyr, ekenda akutana mpe na Vincent na niveau. Akutana, abandana na Koffi. Abandana na Koffi. Vera moza ndeni fo Martyr bani tosala tosala Vera te eke bien bua société mpe ve na ye nsoni na ndenge ndenge ezalaka, abandaki nanu pa papa na ye. Tchakou d'Afrique, en tant qu'analyste, en tant que yo moto ozalaka mpe na makati ya bamasolo, Tchakou d'Afrique, répertorier, oko répertorier biso le trois artistes oyo lelo ozosentir mpena ke no basimbi, basala mpena fierté ya mboka na biso, trois artistes ya kati awa oyo basala fierté ya mboka na biso libanda. Actuellement? Actuellement, osala biso classement ya trois artistes. Ah, Wera déjà toujours. Non, on a vu la génération après Baventone, donc du coup, ah ouais, génération cinquième. Génération ba jeune. Ok, fierté eza mingi. So bio ça plus au classement. Moi liboso fierté liboso eza na King Aigle Fally Ipupa. Deuxième fierté eza na héritier Watanabe Goga. Oh, fierté. Obi nani natanga ti. Ok. Nga nasala na liso. Ekamwisi biso kaka. Yo kokamwa te yoka kaka. Dans le sadi liboso Fally Ipupa Aigle, deuxième moto na tembe to Torino Goga, troisième B1 Pression Musique. Ni nani lisusu ya Coupe d'Afrique? Ah, B1 aza musicien ya Congo. Ayemba na BDR. Mama na musicien, c'est-à-dire ba musicien na yebiso so oyoki. Ah, yo ni batangaka bango. Musique talamani Congo tala musicien pele. Ba Fabregas bali, ba Ferre Gola bali, donc bango baza te. Ba Robinho bali. Mais na silisi otanga te. Tolobi 3, po tomoni tokomi na 3. Mais ba musicien bayebele na Congo mais otanga 5. Te totingai 3. 3. Mais déjà atangi 3 ekoki. Non, Ferre Gola aza te. Ah. Fabregas aza te. Namoni sikoyo otanga bango nyonso badezingwesi otanga bango te otanga bango banyoka longo bane moni. Mais tozo ba génération montante ya Coupe d'Afrique. Mais yango nde totangi po bato totangi bango nde basala te. Obaki 3. So natanga Seke topesi mozeki ndingo raison alobaki ke non bino nyonso bandodiembela kaka Jésus de Nias à travers bato mosusu. Seke mozeki ndingo wana raison nde azotake bino ayi bato nyonso balobaka wana bandodiembelaka Jésus. Te ndeko na ngai, yo kotangaka place ya bato oyo bapakolaka mafuta tioko te. Wana nyango susu. Tala, tozovivre na ntango boye. Mibali tu oyo balinga tioko babolole. Okokabela mwasi te. Na muzeki ndi mpacha acho. Bo aza famille bata pembe. Eza cool, eza attention na ye. Eza muta mafuta. Baombi ba. Na muzeki ndi mwana ba mema ye poto pa fe. Poto za savate kosila te. Akenda poto azonga ti. Na elongi ya bongo mpe na batai wana poto kaka bana bamozoyoka lokola mwana. Taka tai banini. Omona donc na moment oyo moto ya motuya héritier Watanabe mpo news eza. Ba news eza vraiment mpo oyo bato bazalaki mabe. Sur terrain. Ya dynastie ebeta te. Mbombo mpe eza sur terrain tomoni. Fabregas abimisi mbombo na mpe ya Robin abwakaki awa. Te ndeko na ngai yoka musique ya Congo ya Kakodia. Fabregas abeti mbombo clip ya bien baya babwaki kitoko mais eza na news te eza vraiment vitesse te. Omona nde musique ekendelaka. Ye moko ayebaka ntango abwakaka e ya mado batindela mutu na tshombo te mama mutu ayoki wana bafle. Sikoyo tya coup d'Afrique soki tobandi otalaki adversité nde toandimona ke non ndeti lelo balobaka ke non adversaire ya Ferre Gola c'est Fally Ipupa. Mpona yo adversaire ya toko place sikoyo na classement oyo osali nani sikoyo na minute ovi ke otie Ferre Gola te peut-être nani na minute aza adversaire mpona Fally Ipupa te ozomona ke non ça sent bon bamusiki ndenge komo okendele bato baconsidere comme baadversaire wana ya omoni baolala fo na makambo etali musiki. Musique est na besoin polémique wana te loyenge ya pamba. Non, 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 déjà la polémique. Oui, kasi makambo echangeaka frère. Makambo soki polémique ezalaki kaka koexiste makasi. Nde olingo omona bamisi ebele oyo babimi na CC bavie ebele balinga bapusa bango pembeni na bango te. Lelo omona ve Kofi, mais omona pembeni Samarino. Héritier otala Mboshi pembeni mais mutu abadekale. Inos bi po tangeta, on a problème na. Nani? Inos bi. Yo bito tanga ba coupable. Leader, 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 Inos bi, je profite de te saluer. Ah, yo bito tanga ba coupable, yo miso na ba innocent. Bongo sikoyo innocent mpe aza Ye aza innocent. Ah, ye aza na makambo wana te. Eh, aza innocent to ba coupable. Innocent Mobali na arebo. Ye aza innocent. Papa mama. Tolo bato ba coupable. Yeah, so tobi tobeta musique ya Congo na bato basembi bapesi ba racine mpo nzete telema. Wana moni nde totala musique avenir. Tant otala héritier, na otala âge, na otala avenir. C'est notre tête. Na test nini moto azo composer mpo lobi nde ezala ndenge nini. Mpona nzembo moko moto akomisa ba titre ebele, chanson moko kaka. Ndeti héritier nde akomposaka wana, c'est-à-dire tête nene réfléchissaka bien mpona ye moko. Soki soki akutana bato entourage lisusu ya malamu, c'est-à-dire force ya makasi. Sikoyo d'après yo na oreille na écoute oyo oza nango peut-être na ba actualité na ba analyse osalaka boye na ba artiste Artiste nini omonaka vraiment que azalaka vraiment na baécrit ya bien? Par rapport à test? Oui, par rapport à test, na baartiste nyonso otangi oyo na classement otangi. Bango tout test ekende bien, mais sikoyo test oyo ezozala valorise. Ya bango nyonso ekende yango bien. Bango tout ezokende bien, ozomona, mais sikoyo succès eza test te. Succès eza test te. Test mosusu ekobanda, moni nde bamise bakosa bato trop, bakomi kosa bato trop na litoi. Moni bake test ebandi boye, waya tozobima na kimbondo, tozwi sando na moto emema biso nzela wileri ba tobimi yango boye, moni ke tozokende zando na tokomi na parking ya mola oyo zando, tozwi moto emema biso nzela Selemba. Bokomaka moto ake zando nzela Selemba, omela parking ya mola. Batest mosusu ekobanda bien, na suka boye fo ebebisa, fo ebebisa. Mais sikoyo bato oyo bapesaka batrophée ya musique balandelaka mamayele wana nyonso ya koyoka awa ebandaki ndenge nini, ekomi ndenge nini. Malene tala na miso nango komona tadesi nzemba wata novelas suka na chanson. Boya faire visa mpe ebeti fort nze mwa boye visa. Te, visa bakosala demande nango soki olingo voyage, yaya, fosana na passeport. Donc na Dynastie nzembo ya bien mpe. Yo sa passeport okekosa visa. Mais Dynastie nzembo ya bien eza. Dynastie nzembo, banzembo tout mwa kitoko, mais succès là yo moko koloba moto aketo oyebi ayembi na bagrand chanteur na orchestre na nde na Dynastie wana, basoleil wanga bayembi wana. Quand même ezobeta. Ezobetela wapi na bova? Ah papa, misiki tobomba yango te. Ferre na momo oyo ye te kabasele. Kuta tozonga na bakabasele, toyoka kabasele koto, tozoka o kanga Dubai. Kabasele elakisi nini? Kabasele bakokweya na maidi bede, lakisa tala na yo. Bato ya mitema mabe nde bakabasele. Kabasele eza bato ya mitema ya mitema mabe, sadi mutu oyo ye mpo na ye avandaka kaka kalikile nini yo ozosala mpo shite ya kovanda wana te, mpo aloba: "Ah, obike mwa mbala bandi baprojet nde kitoko, afo tosoutenir ya to aide ya." So abeti yango ampanzi kuna batourne boye, poso etami pakoli na karo tu yo shite, me na suka nango amoni victorie mo nde bakwei na mai kabasele. Kasi ye nde kabasele bango nde wana tu baza ensemble, eza rassemblement na bango tu. Avandi nde tovandi boye, bulisolo ebetami ya kitoko, ngai na yo toseki, yo mpe moto obetaki sujet, mais ntango otengami mopanzi okomisa maloba mosusu. Ntango tozalaki na tiaku te, eloko abimisaki kanga Dubai bande. Kokanga Dubai elakisi? Kasi yango wana toza na yo, tobeta masolo ya kitoko, sujet mosusu mpe toko: "Ah, tiaku obikende otokutana kuna batali kuna balo baloba boye." Todefendre kaka sujet, mais ntango moke otengami, nga atikali boye, yoki obimisa masolo na ndenge mosusu, mais na contexte mosusu. Babengaka ye kanga Dubai. Nazali so otimbeli fine pembeni, naposana te. Éminent journaliste, il s'appelle Fortifie Ifilushima. Esika tete ebanda koréfléchir, Ifilushima, moto ya mayele ya libota. Kati Perry la belle plus que Kim Kardashian. Oui. Joara la belle plus que Cardi B. Oui, déjà, bon, sentir vraiment to chuter de peu en peu na kati ya tranche ya biso. Chapeau d'Afrique. Lelo to remarqué lelo moko ekomi mikolo ekomi tobenga yango flow, je sais pas soki tokobenga yango nini, chirurgie BBL oyo tomoni lelo ndeko na biso na influenceuse Maria Tumba aolobela yango un peu trop ces derniers temps. Tosala kutu video moko, asalaki chirurgie ya mino. Mpo na yo, BBL wana, avis na yo kozali par rapport à examen ya BBL to mpe chirurgie ya BBL? Bato bazolula makasi, ndeko na ngai. Bango mpe bamino epolipoli bango déjà fois batafuni mingi, azomona bashaza bango bamino batafuni mingi biloko ya bien te, ti bakoma na niveau 100 ya corps boye nde Nzambe asalela boye. Omoni nde toza boye, toza mpe na mwa pourcentage mosusu akotela mpe balola make mpe bamasumu mosusu, parce que ozorespecte na corps ndenge Nzambe asalela yo nde eza kaka bongo, malgré bamasumu, mais otiki corps no ezala sec. Kolongola déjà oyo, babakisa oyo, kotya oyo esika ezalaki te, eza déjà dossier makasi. Ale plus tard oyebi nini cause nango ekozalaka. Po eloko to ezalaka na delai. Meme Nzambe ti asala biso boye towana ba delai. Pe na ntango bomoni baki osalaki vi ti ntango boye koro ekoma olemba ti ntango boye moto mpe adoki. Donc ebebisaka bato. Ouais. Eza eloko moto acree eza Nzambe te. Bato ebele basali ba chirurgie ah omoni omoni baki taille ebimaki kitoko bubu pasteur na biso Marcelo auta kokufela mwasi mpo na makambo ya bongo. Ezali mpe kaka mambo. Ouais. Okay. Linga Nzambe akoriente yo mpo akobatela corps no bien makambo mosusu ekomela bato mpano ekokomaka te omino esala boye liso etoboka o lokolo ekata na l'occasion de repa ekokomaka te ti bango baosala bon balakisa te ke bana baza etamboli conduite nde eza mabe yango moni baovivre mpe bakozi mosusu ya babongo ozomona ebele ya bato mosusu bana ba age koleka bango mpe jusqu'à maintenant na otafuna biloko ne bien na mbanga na mino yaka a bon terme ntango ekoma bongo yo nde oyebi ndenge otambola. Ok, yo nde oyebi ndenge ozotambola. Je profite de te saluer déjà na Bruxelles wana place namonaka Zazie Bosiefe ONG Bosiefe Zazie Zazie Bosiefe na Bruxelles wana. Salutations à toi, big up à toi. Je profite de te saluer rapidement. Toi, on t'appelle Virginie Mukasa Materazi na kati États-Unis wana. Salutations à toi, big up à toi. Namona maman moninga ya Zambota Reine Lawson na kati ya États-Unis big wana. Je vous salue, bozalaka bien, nde bozalaka bien. Je profite rapidement de te saluer. Toi, on t'appelle déjà Louis, il est le maître, il restera toujours maître, maître Hervé Kapuku, Kapuku, le mignon du barreau. Je profite aussi de te saluer rapidement. Toi, on t'appelle hein, le tigre de la police, inspecteur Ambroise Otonadio. Salutations à toi, je ne t'oublie pas. Mon colonel tigre, je profite aussi de te saluer, la ville est calme. Donc, toujours Kobaka, on a Chakuto, chuté déjà à Katia Tranche Biso. Chaku d'Afrique, conseil nini okosenga okopesa peut-être na bandeko na biso oyo peut-être bazoluka ou soit bazokota de peu un peu na monde ya kosala bachirurgie ya BBL wana basala to mpe batika? Koloba eza mabe te, mais kosalela nde ezodépendre na volonté ya motu. Ngai nakoloba boye, batela corps na oyeba nini ozolesa yango, yeba nini ozosokola yango, yeba nde omelisaka yango, mpo lobi mpe ezala toujours malamu. Mpe bato mosusu mpe bacorps na bango eza na bango bien, mais alulaki video moko boye, alingi mpe akóma bongo. Après ye na TV alobi te place oyo nazwaki mwa problème. 97 0018 151 plus 243 97 0018 151. Bozalaka toujours branché, scotché ya chou na kati ya Germanie, na Allemagne wana. Merci pour la confiance opesaka biso na Edi mingi. Salutations, ciao ciao, bye.